woman you see here, known as Mama Flora, is wanted for questioning. Na changer nanu elamba po batu wana bayeba ngai te. Mama Flora il faut tolongwa awa na butu. Nazo tala bien bien soki songi songi ya voisin na nga puissance est ce que azali. Kasi ye nde mutu alobaki ako bengela biso police. Mutu mabe penza. Puissance eska okanisaki oko zua kado ya lopangu balobaki bako pesa mutu oyo ako mona nga. Asuki. Eh, toza na biso na kati ya limousine te. Ah, papa Kwamba. Ah, mama Flora mikolo yo okomi Josephine Moloti. Enfin mama Flora na kati ya Kinshasa. Bokanisaki nako kufela na mboka? Kinshasa kitoko. Boyeyi malamu na Kinshasa mama Flora. Nalotaki Etats-Unis mais naye quand même Kinshasa. Esengo to esengo te? Nakimi mboka naye Kinshasa pour le moment. Ngai Flora nazonga Makala. Jamais. Ba jaloux na yo bakanisaki okozonga Makala po ba recuperer. Nga basuki.